Opesa biso message bongo nde papa Sylvain aya kolembola na lingala pe na français ndenge bapesaki yo programme. Situvambana betu bawoso nusu tukwenda mu mvua mpa tuvule mvua ta nkulu twavuate mvua twa mpa. Kadi Tata Nzambi ukutuvananga ntangu muntu muntu kakubikenzwa ntimana buna mpila musi beto tutsombokene kumbanza mbanza ya makanda izindinga liluzolola Tata Nzambi la tabo buna idina vo tutomokanga kumbanza nga mbote takalanga luzolo lumbandu ya mbote Buku tuwidi tuka tatombokele tutwawa tangulu yensasulu mu mawosono matwavano kabeto mpaka twakala bakubama. Buna idina vo batate bamama zono twavuete mvua tuwanani tuvudidiwo kadi sibali yula koko nkamba yelo salanga Ndosambila yevule yevuate ngoto. Ngoto tavueti batata ye bamama nga tufueti kala mbandu. Mbandu kayankaka ko musalila tata Nzambi. Nzambi ukutuvananga ntangu. Ntangu yoyo wakubama wasiposa mvuati wampa yewavula mvuata nkudu. Kadi mbandu yayinkala isongolo nga mbote twakala bavisa uwaye lunda yisalila ilyambu livule mfunu kansi ka uwaye yofsa zono twavulile mfuatwa nkulu twavueti mvuatwa mpa ngotu twavueti ngotu twavulile muntu muntu lenda kidya kyuvu Nchansasa mvuatile ngoto, nchansasa mvudile ngoto. Nga mbote twakala njindu vo lujindu lwa mbote vo mbandu ya mbote. Nzambi katuwila vo Nzambi katusalisa muna mvita za oso. Kadi twamona vubui bwene kansi mana katulendako Nzambi yali ulendangamo. Solako kwabete tuvugulu vo tutambulu. Tomalunde lukuiki lukali lukuiki lulunga lulundwa lunga lulundwa ngehwile lukuiki lunga kuchilunda lukuikilu betu balongi mpe katudingalake kumudamda kubasusumuna vumu kubasusumuna kali mbandi yukuvulu yakaka mula tutoyamona lukuikilu machantalu muntu musumuka kampasiku Kasi muntu mukunkuikilisa mpasi, kasi muntu mukunsumulisa kampasiku. Zevo mbote taranta zo tulatambula, mbote twasalila zo mwa talanta boska muna chiesi. Tukala ngolo za fwana muna bisambu. Kadi ambudaka kadelena kutuvuluza kuvukondo kwa bisambu. Mumvita za zingi zenena kansi nga mbote twakala ngolo muna bisambu. Muna bisambu imatena bakela nsundiki. Nzambi kavilakananga muntu ko Nzambi kusalisanga muntu. Tukala mpe luzolola mbote musadila tata Nzambi. Tumakala beni luzolola mbote musadila tata Nzambi. Mission mena yetu betu twatula kuntwala nga mbote twakala luzolola mbote mu bisalu mu ntungulu ye mu nsalulu butulu kuntwala nga kutikala ngolo za fwana musonga mbandu kansi bo kutakusonga mbandu ko bantu bakabele kuyangalala ebo batata iba mama muntu antoto kakwikilila kuna zulu sende tukunatambulanga kuna zulu kakusalulwanga kuna zulu nsende tukunatambula kanti munakolo twazinga munza ikyo fusosomuela lukwikilu ikyo futusalila nzambi tangu bifwana nsende sutambula puna batate bamama beno luenda kya mbote betu twasala kya mbote kansi katuvilazanako tufutisambazana kadi mamingi mampasi mela yetu kansi vuvuke tumvimba muyani tata nzambi ya moyo. Yani tubundile vuluvulu za kutusalila okutusalisa muna mvita za onso. Vana mpe batwikule nsinsa nitomezalo va kukamba mpasi zina yetu ku mpasi zina yetu kukamba konso lumutya zanga tata Nzambi pimpa ye muni bantu kwiza bakwizanga bosi mpe tuba wonso no laka kunkamba zola bazola kazi baka bazola nkoko kansutu bulembo nua tunungu nsamaza unua nsamaza unua Nzambi watanga lukaulu luko betu bawonso no nusatambula makanda manza oyisu kunuvuza kaza kaluvila kana batalida makanda makanda badakanda limusukuve ya makanda makanda bakuzitomboka kumbanza yi babingi basusanga nzila yalwa kukwata didi kansi nzila kubabakanga yo kansi ngobakile nzila ngafuti muna kesi kansi kulwaka kukukimpa kakukimpa yembe katalida makanda makanda mbote tutombokanga kumbanza munthangu ngona bifwana bilimu bifwana tombokele kumbanza yamila kutajamila kumbanza teba tekutela mama mbanza kasi mulwaka kufuta kuzola kala kumbanza kunshambi embe mbanza betu bawoso tufutia tomesa mbanza betu bawonso notufutia tomesa abantu bakakako betu babakala ye bakento ye batoko ye zindumba kadi nkailu twatambula kawa muntu musiko nkailu wa nzamvimba bebu batate bamama kena kwa mdaka mama nkakako bana be basalulwa muno finsinsa bakutunkidi satula mulongo kadi motukambile banzenze motusumbile piteloya enzenze mfika zikondangako zewidina vo tukalangolo mu bisambu lwenda kyambote betu twasala kyambote kansi katuvilakanako bisambu tusangolo lusangolo wo tusangolo Nzambi kalendi kutuyambulako kadi laude linene katutangi laude lyo lya Nzambi. Batata ye bamama matoko ezindumba ntango ila entango ikufi kuna mbote tolanda programi munaitwa kuendela peto totakala kimbangi voka na mpasi kana wote mfumo wetu Yesu Kristo tulande tata Simoni Kimbangu una yani vo niona uzindalala te mujambalini yani utamulanga nsendo muna mbote twakala kibwene luzindalo lwa mbote kadi mvita za zingi bankamalongi mambote bake bankamalongi mambi kansinga watakimbangi kina watambulila syama kakamuna mvita za wosoni Nzambi kavila kananga muntu ko Nzambi usalisanga muntu bana bateka simba salika Nzambi mpasi bamuna kansi Nzambi kala ndo atanga lukaundu milya muna kaka unaidina vo beto mpe ntete mpasi alantanga mpasi kiesi mpasi kikala ebuguru tona muntungulu ngambote mukivana kadi anza salulwanga kuna Zulu tutambulilanga nsendo kuzulu kakukikululuku kuzulu nsendo tukatambula kuzulu afika kukikululuku watoto tukuikililanga kuna Zulu nsendo tumatambula kuzulu zevombote twakivana pasipo tambula nsendo kuna Zulu katata Nzambi kadi Nzambi usenda muntu munasali kuna kasalanga kuna Zulu katata Nzambi kadi Nzambi usenda muntu munasali kuna kasalanga kuna masemeto mpasi wamona zivuzi mbuta zetu mpasi wamona musali katata Nzambi kansi Nzambi kaza vo wakubi kadio ndungiri yamoneka kaka buna ilina vo beto mpe kanere vo mvita za mpira mumpira kansi mbote twakalangolo mula bisambu Nzambi kalendi kutuvila kanako Nzambi ukutusalisanga mnakozo mpita lyambo kali tata Nzambi watubanzila ndio nakasola mubeto yina yikuvuntuma mfumo wetu Yesu Kristo Idi navo mbote twakala ngolo muna bisambu tukala zola kwa fwana votufutikala ngwizani ya fwana tuka batata iba mama matoko izi ndumba kitantu kakinungisanga muntu ko kansi zola kutungisanga muntu ona imbote twakala muna zola kumosi ngila imosi mpopa mosi ndiata mosi idi amudi vuna mfunu vuna iliravo kumasi kuyila programu na yetu ya ntungulu kina kina yaku bonga wabana kaka kamune kusenda kukansi muntu kusenda tata nzambi nsambu zitusalilanga nsambu zitubakilanga nsambu zitubangilanga mahosono kwa tata nzambi zitukanga idi nabo katumoni kigongako tukala luzolo lwa mbote tukala mbanu lwa mbote ina ifuti yangidika tata nzambi ina ipelenda yangidika betu bawonsono Tukala ye malongi mambote tukala ye ngwilu za mbote tukala ye ngwila lya mbote nzambi katumanga chitantu tozola katumanga kuna tufokole mkumba se ye mwana ye mwanda belela amen. Oyo oyo toyokaka kikongo tolandi to tolandi te malamu eh? Insistance ya papa Mfuma Mbanza na misala ya botongi ntango oye na Yelusalemi yebaka ete toye kotonga mabondeli mpe kotonga. Insistance ya papa Mfuma Mbanza na mabondeli mpo na kosenga maye oyo toza nango ya mpasi mpe na misala manso eza koenglobe na kati na mabondeli mabota mabala nyonso eza kaka na kati na mabondeli yango tokosenga papa Sylvain soki boza wapi bobima po nanu koyalona na lingala papa Mfuma Mbanza alingi koloba nini susi ya papa Mfuma Mbanza oyo ekomi maloba papa Mfuma Mbanza ndenge jejeki azosenga kaka batata na bamama tomata Yelusalemi oyo basala kala bayokaki mpasi na kati mpona botongi mpe kolanda likambo oyo etata Nzambe tolandi to tolandi te biso nde sikoyo mpasi ya koleka eh? Oui, papa Sylvestre. Merci papa pona maloba na kombo na tata mwana pe molimo santu traduction ezali litterale à la fois dynamique nde na lingala To traduire boye, Papa Mfuma Mbanza azo loba na ba ndimi oyo bazalaki na esika wana indirectement biso na mokili mobimba. Ba tata pe ba maman, bilenge mibali pe basi, tango ekeyi mosika, malamu tolanda programme ndenge ebongisami. Tolapaki ndai ete ata na pasi ata na bisengo, tokolanda kaka Nkolo Yesu na Tata Simon Kimbangu. Tokolanda ye to tokolanda bango mpo ete oyo akoyikaka mpiko kino na suka, ye nde akozwaka lifuti. Malamu toyika mpiko mpo bitumba ezali mingi. Bato ya mateyi malamu bazali moke, kasi bato ya mateyi mabe bazali ebele. Kasi yo moto olapaki ndayi ya kosalela Nkolo, Yika kaka mpiko na bitumba nyonso oyo tozali nango. Nzambe abosanaka mosali na ye te. Nzambe asalisaka to asungaka moto nyonso oyo asalelaka ye. Bato oyo basalaka mosala mwa Nzambe to batambwisi, banganga-nzambe tokoki koloba, pasi bamonaka, donc bazali na pasi mingi pe bitumba, kasi Nzambe akobosana biso te. Na bapasi tozali komona, tokozwa lifuti na likolo ya kitoko, tokozwa lifuti ya kitoko. Na yango biso pe pasi, kasi pasi sikoyo bisengo ezali koya. Donc liboso pasi, sima nde bisengo. Sika tozali na botongi to na tango ya botongi, malamu tomipesa. Tozali na tango ya botongi, malamu tomipesa. Awa na mokili nde basalelaka Tata Nzambe, kuna na likolo bobele lifuti. Na likolo kondima ezalaka te to ezali te. Donc ndenge papa alobaka na biso kuna na likolo bolingo mibeko misala ezalaka te. Kuna tokendaka kozwa lifuti. Donc Nzambe basalaka ye tango tozali awa na mokili, tango tozali na bomoi. Tango pe toza na makasi, tango pe toza na mwa bozwi, sala, pesa, po tango ya malamu ya kosalela Nzambe yango wana. Soki liwa eye, kuna tokendaka kozwa lifuti, to na mokolo ya ndaiswa. Na mokili nde tondimelaka, na likolo to na lola tokendaka kaka kozwa lifuti. Malamu tomipesa Mpo tokende kozwa lifuti na lola. Moto na moto akokende kozwa lifuti na likolo, mpo Nzambe apesaka lifuti na mosala moto asalaka. Donc ndenge mpe Nkolo Yesu revelation apesaki na Jean na Apocalypse 22 verset 11 12. Ete nazali koya noki kofuta moto na moto ndenge azali kosalela. Na yango, batata na biso to bambuta na biso batambwisi pasi bamonaki na mosala ya Tata Nzambe, oyo Nzambe abongisi, elonga emonanaka kaka. Oyo Nzambe abongisi, elonga emonanaka kaka. Na yango, biso mpe atako bitumba ezali, tozala kaka makasi na mabondeli. Nzambe akobosana biso te. Nzambe akosunga biso na makambo nionso wana. Tata Nzambe abatela biso. Oyo aponaki kati na biso ye ntoma ya Nkolo na biso Yezu Klisto, donc alingi kolobela Tata Simon Kimbangu. Malamu tozala makasi na mabondeli, tozala na bolingo makasi pe boyokani ya makasi penza, banda ba tata, ba mama, bilenge mibali pe basi. Tozala na bolingo makasi, tozala pe na boyokani makasi. Koyinana to bokabwani elongisaka mutu te, to motema mabe elongisaka mutu te, kasi bolingo nde elongisaka mutu. Malamu tozala na bolingo, liloba moko. Likanisi moko pe etamboli moko, yango toza na yango posa. Tozongeli, malamu tozala na bolingo, liloba moko, likanisi moko pe etamboli moko, yango tozali na yango posa. Donc yango nde ba papa baza na yango posa. Tongo etani, programme toza na yango ya. botongi. Oyo ozali na yango, pesa. Ezali ngai te moto nakofuta bino to nakofuta yo, kasi Tata Nzambe moto akofuta yo. Donc na kati ya lingomba, oyo ozali na yango, soki basengi, pesaka na esengo mpe na motema moko, mpo Nzambe moto akofuta yo, Papa moto akofuta yo. Donc kozala na bobangi te to na bareserve te. Ntango ya kosalela Nzambe nde yango wana. Yango Papa alobi, Nzambe moto akofuta yo. Mapamboli oyo tosalelaka, mapamboli oyo tozwaka, mapamboli oyo tosalelaka, makambo nyonso epai ya Tata Nzambe nde ewutaka. Mapamboli nyonso tozwaka, tosalelaka, epai ya Tata Nzambe nde ewutaka. Donc en d'autres termes, ntango Nzambe apamboli yo, na retour il faut kozongisela ye merci na kosoutenir baaction na ye to lingomba na ye. Na yango tobanga te, tozala na bolingi malamu, tozala na ndakisa malamu oyo ekosepelisa Tata Nzambe mpe biso banso. Tokokabwana, biso nyonso tokokende na mobu ya sika to tokokɔta na mobu ya sika. Tolongola molato ya kala, tolata molato ya sika. Tata Nzambe apesaka biso ntango mpo moto na moto abongisa motema na ye. Tata Nzambe apesaka biso ntango mpo moto na moto abongisa motema na ye, ndenge mokanda na Nzambe elobi ete Nzambe asepelaka na liwa ya moto mabe te, yango akotika ye ntango mpo abongwana. Yango balobi na biso, Nzambe apesaka moto ntango mpo ete abongisa motema na ye. Ndenge moko biso tomati na mbanza, mbanza ya mabota mpe bikolo, malamu tozala na ezaleli malamu na bolingo ya Tata Nzambe. Yango tomataka na mbanza, malamu tozala na bolingi mpe ndakisa ya malamu. Lelo toyoki banda tomataki etangeli mpe ndimbola, c'est-à-dire prédication to matei. Malamu tozala ya kobongama na yango. Batata mpe bamama, lobi tolataki molato ya sika na maye toyokaka na matei. Malamu tobombaka yango mpe tosalelaka. Bakotuna bino kuna na Nkamba, bokendaki kosala nini? Kasi kosambela mpe kolata saki, c'est-à-dire ezalaki, nakanisi, na période ya demande ya pardon ya péché originel. Saki tolati mpo Tata Nzambe. Batata na bamama, tozala ndakisa, ndakisa mosusu te ya kosalela Tata Nzambe. Nzambe apesaka biso ntango, ntango ya komibongisa, tolata molato ya sika, tolongola molato ya kala, c'est-à-dire bizaleli nyonso ya kala tolongola yango, totika yango, tokóma na bizaleli ya malamu ya sika ya bana na Nzambe. Ndenge Papa azosenga biso na bolingo, mibeko, misala, tolingana, tolinga Nzambe na biso, tolinga mpe baninga, totosa mibeko ya Nzambe, mibeko ya lingomba na biso mpe ya leta, mpe tosala misala ya Nzambe na esengo, mpo ete ekeke oyo epesameli biso mpo tosalela Tata Nzambe. Ekeke oyo epesameli biso mpo tosalela Tata Nzambe. Koyoka, kobomba mpe kosalela, yango nde ezali na ntina, kasi koyoka mpe kobwaka te. Ntango oyoki liloba na Nzambe, salela mpo ozwa lifuti malamu. Lobi tolongolaki molato ya kala, tolataki molato ya sika. Saki tolataki mpo tobongwana, totika mabe. Tokoma bato ya sika. Moto akomituna na ntina nini nalatelaki saki. Malamu tozala na makanisi ya malamu mpe ndakisa ya malamu. C'est-à-dire tolataki mpo tosengaki bolimbisi ya lisumu to masumu ya bakoko na biso. Donc indirectement mpe mpo basalaki mabe, biso mpe na mabe tosalaka tobongwana totika yango. Donc ntina tolatelaki saki yango wana, tobongola bizaleli na biso tokoma bana ya Nzambe ya solo. Malamu tozala na makanisi ya malamu mpe ndakisa malamu. Nzambe ayokela biso, asalisa biso na bitumba nyonso tozali na yango. Oyo tokokoka te, Nzambe nde akokaka manso. Tobatela kondima na biso. Kondima babatelaka yango. Tobatela kondima na biso, mpo kondima babatelaka yango. Ndenge Papa ateyaka biso tango nyonso, tobatela kondima na biso, tobatela mpe elembo na biso. Yango mpe Tata Mfuma Mbanza, Nkolo Yesu mpe alobaki yango na mokolo wana. Kondima babatelaka yango. Donc bandimi ya Tata Kimbangu tobatela kondima na biso. Yo ozali na kondima, yo mutu okobatela kondima na yo. Tango yo oza na kondima, batela kondima na yo moko. Biso bateyi pe toyika mpiko na kolamusa bandimi mpo ete ekeke oyo ezali mpo na biso kosalela Tata Nzambe. Donc biso ba nganga Nzambe, biso ba responsable tolamusa na mateya malamu baye nionso balali mpo ekeke oyo epesameli biso kosalela Tata Nzambe. Kondima ezali eloko ya motuya, moto mpo akweya ezalaka pasi te. Moto mpo akweya ezalaka nango pasi te, kasi mpo na kondimisa moto andimela Nzambe, akoma mondimi to asalela Nzambe malamu ezalaka nango pasi. Donc kobongola mopakano akoma mondimi ezali exercice monene, ezalaka pasi. Mais mpo moto akomi mondimi, kokweyisa ye ezalaka nango pasi te. Yango bandimi tozala mayele tobatela kondima na biso ndenge Paul alobaki na ba Romains na chapitre 10 verset 17, kondima eyaka tango moto azoyoka liloba na Nzambe to ya Klisto. La foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu, Dieu de Jesus. Donc le contraire na yango, tango ozoyoka yoka, ozolanda landa ka makambo ya mabe ya Satana, kondima pe ezali kokita. Ekiti na ndako ya Nzambe te, papa te na mateyi na yo akitisi kondima na yo, ba nganga Nzambe te bato bakitisi kondima na yo, mais oyo ozokende koyoka libanda ya lingomba to ya ndako ya Nzambe, yango ezokitisa kondima na yo moko. Yango papa alobi na biso, moto na moto abatela kondima na ye. Salela bobele ozoyoka epai ya papa to na ndako ya Nzambe epai ya ba nganga Nzambe. Toyeba yango ete na likolo nde tokendaka kozwa lifuti, awa na se basalelaka nde Tata Nzambe. Tozala makasi na mabondeli. Eloko mosusu ekolongisa biso ezali te bobele makasi na mabondeli, ka ndenge Papa asengaka biso. Na mabondeli nde tokozwa elonga. Nzambe abosanaka moto na ye te to bana na ye te, basali na ye te. Nzambe nde asalisaka moto nionso. Tozala pe na bolingi malamu ya kosalela Tata Nzambe. Mission tozali na yango liboso, malamu tozala na motema malamu na mosala ya Tata Nzambe, na botongi pe na ezaleli malamu. Lokola tozali na mission yango, Papa asengi na biso tozala na motema malamu ya kosalela Tata Nzambe na botongi pe na ezaleli malamu. Soki baponi yo motambwisi, Malamu ozala na ezaleli malamu mpo na kopesa ndakisa na bamosusu. Soki oza ozolakisa ndakisa ya mabe, bato bakosepela te na yango. Batata mpe bamama, moto oyo andimaka na likolo to na lola nde azwaka lifuti. Na lola basalaka te, na lola tokendaka kozwa bobele lifuti. Esengeli tozala ndakisa mpo mokili ekoya epai na biso. Tozala ndakisa mpo mokili ekoya epai na biso. Na yango, batata na bamama, bokende malamu. Biso mpe totikala malamu, kasi bobosana te tosunganaka mpo ete bapasi tozali na yango ebele. Na ye kaka Nzambe na bomoi totye elikya. Na ye kaka Nzambe na bomoi nde totye elikya. Ye nde akosalisa biso na bitumba nyonso tozali na yango awa na se. Baye mpe bayeli ntsinsani bayeba ete biso awa na Nkamba pasi ezali. Kasi na biso na Nkamba mokolo na mokolo, pasi na biso na Nkamba mokolo na mokolo esala Tata Nzambe butu na moi bato bayaka, c'est à dire ba visiteurs ndenge tozo mona bango awa ekomi lisusu soki fois 100 bato bazo zanga te. Lokola biso nionso tofandi na Nkamba kasi ba mosusu balingaka Nkamba te. Soki oboyi komela mayi ya tunungu, okomela mayi nini? Soki oboyi komela mayi ya tunungu, okomela mayi nini? Pe soki oboyi Nkamba, okolinga mboka nini? Po nzete ya bomoi, mayi ya bomoi ezali awa na Nkamba. Bokoyamba mabota manso ya mokili. Nkolo Yesu alakaka yango. Bobosana elaka wana te. Ebele ya mabota, libota moko te, kasi mabota na mabota ekomata na mboka oyo. Ebele balukaka nzela ya komata na Nkamba, na mboka Nkamba, kasi bazuaka nzela te. Kasi yo ozui nzela ya komata awa, esengeli ozala na esengo. Malamu tomataka na mbanza, sanza to mikolo, ndenge tozomona tozosala ba tour ya kolesa Nkamba, ya koya kosala misala, ndenge wana nde ba tata batikaki programme. Soki mikolo na bino ekoki, sanza na bino ekoki, esengeli komata na Nkamba, Yeluselemi. Tomataka na mbanza, tosololaka na mbanza, totelemaka na mbanza. Olingaka kofanda na mbanza te? Likambo nini? Mpo na nini olingaka kofanda na mbanza te? Kasi mbanza esengeli biso banso totombola yango, bato mosusu te, biso, mibali, basi, bilenge basi mpe mibali, biso nde tokotombola Nkamba na botongi mpe na makambo nyonso ya malamu, Nkamba eyebana mpe ekoma makasi, moto nyonso akokota awa asepela na contribution na yo. Mpo ete likabo ya toyambi ezali ya mutu moko te. Likabo oyo toyambi Tata Kimbangu amemelaki biso awa na mboka Nkamba ezali ya mutu moko te, kasi ya mokili mobimba. Ba tata, ba mama, naza na makambo mosusu te. Soki ozali na mbongo ya nsinsani yaka kotia na sani yango nde toyambelaka ba paya tosombelaka petrole. Na tango wana petrole. Bapaya pe bazangaka te mikolo na mikolo. Na yango tozala makasi na mabondeli. Bokende malam, biso pe totikala malam. Kasi tobosana te mabondeli, tosala makasi, Nzambe ako tika biso te po ete libula monene toyambi ya mokili mobimba. Tozala na mateyi ya malamu, tozala na boyokani ya malamu. Nzambe atindaka likunia te, bokabwani te, kasi atindaka nde bolingo. Tosukisi na kombo na Tata, Mwana pe Molimo Santu. Merci papa, tosuka kaka wana pona kowela ngonga. Merci papa. Tolandi to tolandi te? Tozwi toli makasi ya papa Mfuma Mbanza ekokani lo ndenge toye biso nyonso famille 16 août surtout bakenge bapesi biso mosala makasi ya kotambola. Merci papa Sylvestre. Papa nga natelemi na nga wana onkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu. Bon, na etinda ya papa bakado far ekota. Tofongola nzela mpo mituka ekota. Tofongola nzela. Tofongola.